Bonsoir, bonjour, bienvenue dans votre émission Terminus. Émission Terminus présentée par Nanou Diamant Noir, autrement dit la patronne de la presse congolaise. Voilà la patronne de la congolaise, une fois de plus chez vous, dans votre émission Terminus. Nakatia site nabiso www.tolobelavie.com. Vraiment, ne zappez surtout pas cette émission. Restez branchés vraiment dans l'émission Alelo et Terminus. Nous avons message à Sika. Et ça, très très important pour la communauté nabiso. Vraiment, message au avant Tobandayango, de Balobaka na Kikongo, Kiaku, Kiaku. Kiangana, Kiangana. Vraiment, bah, oh, bah, le bah, qui Congo, bah, comprendre déjà. Oh, bah, le bah, qui Congo, t'es, bah, le vraiment, qui yayo, yayo, Yangana, Yangana. Merci, n'a pas, oh, bah, aux aura ton, y'a qu'au benganga, pour nous, pèsanga, bah, message, nabino, pour nous, pèsanga, bah, sujet, nabino, vraiment, bah, tellement nombreux, moi, y'a tant, bah, combo, nabino, so, exaté, mais vraiment, merci. Ba histoire na binu na zwakango na komakango yango mona rakena yaka ko betela pe ba oyo ba za na besoin nango vraiment émission o na zo beta lelo eza po na conseil muto benginga azo zela vraiment bino bato brutal émission bo benganga bo pesanga ba conseil o nga na ko ki ko apporter le po na sujet lelo vraiment sujet lelo ezali Papa moko boye mutabe nga pesingango papa wana ba bota bango na famille papa na bango azaki na basebele azaki na 5 femmes papa na 5 femmes abota bango 21 si je me trompe pas donc bota bango 21 azaki na 5 femmes na 5 femmes na ewana mama oyo ya moto a pesinga li solo mama na bango bota bango 4 abota bango lokola 5 moko na mobali mosusu 4 na mobali moko donc papa oya benginga papa nena mama na ye babota bango 4 mais mama na ye abota mwana moko oya ya na ye libala ya koya vraiment li solo o na zobeta oyo ekuta meli biso ebele na ba famille ebele na ba façon différente donc vraiment bozo ton ya kota la émission oyo Oya moni pe ka comprendre émission té né na lobaka d'habitude aux ongisi émission na bandeli o comprendre malembe malembe. Donc papa na biso oyo, papa na bango za la ki polygame abala basi 5 abota bana 21 mais bango na famille na bango papa na bango na mama na bango abota bango 4 hein? Mama ayana mwana moko ko ya na libala. Na 1950 ba parents na ye l'air ba kutana kana mama na ye. Ba mama na bango yaka na mwana moko ya mobali na libala bango ba yoko bota ma 4 na sima 3 garçons na une fille la ba bota mi na sima ba kola rananda ku bango nos ensemble ba yebaraka ke grand frère na bango liboso azalaka mwana ya papa na bango vraiment mutu moko ta yebarate ke mwana azalaka mwana ya libanda ezala ba to quartier ba yebaraka ke wana papa yaya na bango ya liboso ba vandaka ensemble ba vivra na bango très bien ba mama na bango pe misusu ope ba po ba daki ma papa na bango azaki polygame ba mama na bango pe misusu ba vivra na bango très bien papa na bango azaki na mbongo ebele e koko malara koma ki na age ya 21 ans frère na biso oyo aye ko voyager aye ko ya poto papa pardon avant voyager ya poto papa ya mwana oyo ya mobali o babota na mobali mosusu papa mwana o baya na ye ko ya na libala papa na ye biologique aye ko kufa là papa na ye aye ko kufa mwana o baya na ye pe na libala aye baka pété ke papa na ye ezalaka oyo bazaka nanda kuté et pa yebika ke c'est son père il fait ce qu'il veut aye bika ke ba frère na ye ba sœur na ye chez lui après aya ko comprendre ngom ko papa na ye biologique aya ka kufa mon ko papa na ye biologique a kufa bande ko nangai bandeko ya papa biologique balobi na bandeko la bango mususu ke grand frère abotana mwana mwasi moko boye mwana boye na boye bakomi koluka ti baye ko découvrir esika ndeko na mwana na bango wana zalaka baye ko pesa nouvelle ke papa ya mwana oyo boboko la awa biologique akufi donc nde mukolo wana nde ke grand frère na bango liboso ayebaka comprendaka ke azalaka mwana ya papa oyo bazana enda ku mokote donc papa na biso oyo ya mwana o ba adoptaki o ba ya na eko ye na libala papa na lera kufaki donc ba fume papa na ye ba eko lukaye ba lukiye ba ebisi bango ke papa na bino oyo vanda rane awa aza papa na yo te papa na yo oyo abota yo ye a uto kufa donc mwana mbali wana eza e shokaki ye parce que
ye selon ye papa o ya bokola ka ye yende papa na ye après azaki obligé akende na makala esike bembezala ki akuteni pena mandeka papa na ye akuteni pena papa na ye na lopango papa na ye atika ka kompe ya mekipe mwa mke ko luka azo pe mwa bien papa wana po papa wana azaki papa o ya botaye ameki mwa mke ko luka ko zoba bien papa wana bandeko o ya ye o ba bota wana papa moko me mama moko te ba boyi ba bino yo kola awa te to ye biote ba, ba rejete ye bon azaki obligé a zonga et pa ya papa oyo a continuera ko bokola ye azongi pe na bandeko na ye papa oyo a pe singa li solo a lobi ke mokolo wana nde bayaki ko comprendre ke yaya na bango a liboso azalaka mwana ya papa na bango te parce que bango bayebaka kaka ke wana grand frère na bango a liboso nde sika wana bayaka ko comprendre ke azaka yaya na bango te bavandi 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 ba mikolo pe leki na ngebele ba continuer pe ka ko vanda comme ba denga ba mesana ko zala sans rancune sans problème ko vanda ko vanda ko vanda quelques années plus tard papa o moboko li pe ayeko kufa mi papa moboko li avant kufa asala ki testament l'air asala ki testament lokola papa na biso o ba yana ye ko yana libala mutazala ki lokola mwana liboso na famille papa moboko li azui ba responsabilité nyonso atikeli mwana oyo ya bayane ko yana libala alobi comme yo oza yaya liboso ko encadrer ba leki na yo boina boy apesa ki mwana ngo confiance makasi pe bazala ko vanda bien ndenge ya zala ko boko la mwana wana ayebe ka kaza mwana na ye akozala pe bien na ba leki mususu bazana sima en tout cas papa oyo avant kufa atikeli papa na biso oyo ya bayane ko yana libala atikeli ye ba responsabilité nyonso papa oya benginga betelinga lisola ebisinga ke ye na ba lek na ba ndekone ba ngono so 4 na mama na bango bazala na bango awa na poto bazala na bango awa na poto donc kuna na kine tikala yaya na bango wana ya mkolo wana tikala na mapango o papa na bango tika na ba bien nyonso papa na bango tikala lokola pa na ye kovanda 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 un jour frère na biso oyo ya poto awa ake o apesinga lisolo to betalelo ake siko kine la ake kine yo kuta ke grand frère na bango oh bati kela ba responsabilité nyonso tandis que yazali mwana ya papa na bango te mama na bango ayana ye ko yana libala vraiment na jo insister parti au pour comprendre vraiment le solo donc papa mama papa abali mwasi mwasi wana yena mwana na yena libala azali mwana ya papa wana te lokola mwana wana era yaka na libala azaka mwana muke mama na bango aboti bango siko nyonso na sima donc mwana wana o bayani ko yana libala bimi lokola yende mwana ya liboso ya famille pe bango baleki bayeba kite bazalaki ko considérer ye papa na bango pe abokola bango bien azalaka ko kabula bana te donc po yeba kaza mwana na ete zalaki pasi bayaki ko yeba kazalaka mwana papa na bango te mokolo papa biologique ya mwana o bayaka na libala akufaka siko papa na biso oyo lera akufi atiki ba bien nyonso na kom na, na maboko ya yaya ya liboso atike liye makamu nyonso ba mapango ya tika atike liye po ya liboso a gérer bango o msusu oyo bazana na bango na poto awa ayoko kende kin ayoko ayoka kaka ke bande kono kuna na sima o batika la ko souffrir ya na bino liboso comme ça mapango wana ya ye ba locataire ba futa ya liya kambongo donc akanga ba bien papa ba tout tandis ki yaza mwana ya papa wana te siko ba kolo papa ba koma ko souffrir yela raye ko kende aye ko mona ke eza penda bongo makambango eza bongo siko souci a papa na biso oya benginga lelo eza nini ndenge papa oyo oya kufa ki atika mapangu normalement fallait bana ya papa oyo biologique o ye moka bota ba beneficier na nyonso wana ata mwana o bayaka na libala na signe ya reconnaissance akokolo ba ke non nga pe na koko beneficier na mwa eloko boye mais ce n'est pas que akanga nyonso e koma ya ye bota non ki motema ya mabe ya bato vraiment ba ye na yo ko ya na libala papa boko liyo apesi yo confiance apesi yo nyonso papa ko pesa mwana na ye so yo kuta papa ngo kufa ki yo ye ba ki te kaza papa na yo te c'est autrement mais yo pe avant papa kufa o ye bi kaza papa na yo te ba la papa na yo ye yo malgré papa na yo pe akufi papa bato atikele wa bien na ye atikele wa bien nyonso ya bana na ye yo yuzi nyonso okangi siko papa oya bengi apesi li solo souci na ye zali bino na biso ba oto talaka emission na biso terminus na nzela ya site na biso ya www.tolobelavie.com to meka ko pese to li yazo ye bate souwe na ye zali akende afrique akendo menase demi frère na ye afunda ye na l'état
Bébé Kangaï, Azon Sabilo Kabatu, ou bien à côté, Bikota Kota, donc Maël les aussi laïe. Et on a l'air papa, ou à Talaki, histoire ou on a bêta à l'internet, Azalaki vraiment choqué dans ma cambo et à Batu, Moussou, on a bêta. Et on a benga Kingaïa, mais qui ko explique à moi mon sujet naï. N'a le binaïe sujet naïo, et ça vraiment important, mais ko kenelangon en brisquette, tout mes canons copé sa ba. Tout bataille arabisson à émission terminus sujet oyo peut-être à cause d'un mois idée au baro copé ça y est n'engue que ça les là donc vraiment bande de konanga l'histoire les lots ezali bongo y a un moment n'importe qui n'est bandé liké qui a ku qui angana ezama bété kobo kola bana bato vraiment ezama bété papa pe au coco kabwana na yona au bali moi si au bosi bana bokabwana bino maman on a pe aza obligé te asuk sa vie na yewana a rokende azi mobali mususu mobali wana a roya baba na wana a reconsidérer bango mais bizale ya boye vraiment bande konanga babino batotala rabiso vraiment na internet ce que sika yo zali au sala kama kamboyo oya koye na famille abatu bayambi yo bien au côté na famille aux yeux sika au komi konyo ko la ba kolo ba bien wana vraiment na yebite to meka vraiment ko changer donc sujet les lois ali to zo la ba appel na bino numéro na nga isa affiché to zo la vraiment ba appel na bino bo meka ko conseiller nde ko na biso parce que maye les lié ba le ki na ye propre ba zo souffrir bana o papa na ye na mama na ye ba bota ba zo souffrir bana o papa na ye a bota na basi mususu ba zo souffrir tandis que ba bien na bango ba bien au papa na bango atika eza ba bien oyo bango nyonso fo ba bénéficier nango mwana oyo akomi ko bénéficier na ba bien nyonso oyo azali oyo ba yana ye ko yana libala ye po na ye eza problème ta za demi frère na ye so ko zwata ndambu azwi ndambu me atika li bande ko mususu ya kangi mapango nyonso ba ba locataire ya li ka mbongo donc maye les aussi la ndeko na biso avant de collapser que de ko commettre peut-être loko oyo ko ki peut-être ko détruire vie na ye plus tard oyo ko détruire vie ya demi frère na ye yango bengi à 5 conseils. Donc, ngai vraiment dans ce message, na bino vraiment bon, mais qu'on conseille, de connaître ce aïeba, ce qu'on cause la macambo, n'engenini. Et on a peine à bêtiser sur cette partie, oyo que, yo moutou, oyo, oyo, ça la macamba boye. Yen a yo a bota bana na yen a yo koufa, yo yen a sima, o bota la lupanga yen a yo, o bengana bana yen a yo, bengana bien, voire même moi si yen a yo, o koma ko don douana lupanga batu. Ndeko na ngai na bolingwa nzambe soko zota la emission oyo ndeko na nga pardon benga bakolo bakolo lopango zongisa lopango abatu o papa yaya na yo akufi leki na yo akufi okendo botel lopango abatu zo oteka uzwa mbongo lia soki nano te kite soko zana na ba projet ya ndengwa na vraiment na bolingwa nzambe toyo ke la pe bato ba kolo fami mawa totika ko sala makambo eza malamu te nzamba pesi mutu na mutu opportunité na mukili o atande nga na sur na bino boy avana ya sala emission o na kenda musala sto tali r o na sala emission o na sala emission o na butu na uti na musala na nga o mundela fute la nga mbongo après na yoko sala makambo donc ce qui veut dire nazo luka vi na nga nanu personnellement après na yoko sala makambo donc nzamba pesi mutu na na mukili opportunité tozana ba opportunité tozana makasi na nzoto kende bima na tongo nde ba nga swabi makake no luka ya yo nga le losuri ya na nga zate ba bien na ye za pona bana na ye ye grand frère petite sœur a te ba bien na bango za pona bana na bango le losuri nga na zate ba bien na nga za pona bana na nga nga pe na osepela te ke un jour ba bien na nga mutu moko boy aya abotolongo akomisa ngo ya ye ye na na sens ya emission lelo aza quand même demi frère donc ce qui veut dire attends moi pas ramuki soko kozoazoa mais le reste kanisa papa wana boti bana na basi 5 na basi 5 sko yoza lokola mwana liboso kangi nyonso sko bana nyonso na boti wana bako suka wapi donc vraiment nazo zila ba message na bino bobenga bo conseiller vraiment ekozala bien frère na biso vraiment azo zela vraiment bino aoze la vraiment bino ezala bien na moni bongo Maria Metumba vraiment na pe simbote na pitule en fou ba le jeune millionnaire ba le bi exemple ya bana lemba pitule en fou ba vraiment mbote na yo pourquoi pas Chantal Matomina hein ma grande sœur propre ba le bi vrai chéri mbote na yo vraiment ya ngwana sans oublier Libé de Panama ba le bi pitule manzenza hein manzenza vraiment pitule manzenza les libérateurs de Paris mbote na yo yona camarade na yo pipo senga vraiment émission na biso terminus to comme na biso na
souka vraiment tout ce zéla bah message nabino frère nabiso avant d'aran oh azo sala makambo avant d'aran angel na quartier 4 ndeko na écoute toi parce que ngana tanga na combo na yé mais ngana préféré pour aujourd'hui de na garder dans nos combo na yé tous zéla non bah message nabino ndeko repé c'est là na meko conseiller peut-être yé moko un jour à koleka aya koloba ke vraiment ngam na pesa ki li solo oh parce que bon moni bah solo boito linga vraiment min ko tanga ba combo ba tumba la morte pour moni ke ko tanga combo monte bonga autorisation dans la séparaté vraiment na yana TV na comme tanga ba tout intel non je préfère pas je préfère que o ayebi ka kuta mina likambo oyo a atika vraiment eza likambo esa la manangil na quartier 4 na quartier vraiment ya acteur oyo boyebi ba théâtre et tout vraiment merci na bino ba o botala ka émission na terminus merci na papi gain vraiment longonia merci na ya teddy mola à quoi ça sert pourquoi pas à mon vieux déblaison moke 77 vraiment avant na si sa émission oyo na aussi sa bonté sans pourtant na souhaité mes condoléances vraiment na famille Kamba. Vraiment, famille Kamba, je suis de tout cœur avec vous. Peter Kamba, vraiment, on a beau kaka, les grands garçons d'Orléans. Peter Kamba, où tu peux perdre papa Naye, vraiment, toutes mes condoléances à ta famille. Famille Kamba, vraiment, mes condoléances, je suis de cœur avec vous. Vraiment, na, pourquoi pas, na moi, Naye, Irène Lamechola, la Pessimbote, na Alissa, la na moi, Nadia Wabelo. Lelo vraiment to suki awa maman Wumba vraiment na corbeille maman Oyabota Pichu Manzenza les libérateurs de Panama vraiment maman Wumba vraiment merci maman parce que talarabe mission nga trop yeb sa nga mona na talarabe mission na zara vraiment to ko remercier yote merci vraiment maman Wumba vraiment na corbeille et son maman Oyabota Pichu Manzenza les libérateurs de Paris maman Wumba maman bayabaya mamie boza ebele vraiment en tout cas merci na maman Wumba vraiment pour ndengo talarabe mission nga ngai pourquoi pas maman Philomena Kumu merci na exotique na biso ya vie depuis na corbeille et son vraiment merci na yo papa na biso exotique à mon aîné na katia corbeille et son ya vie depuis vraiment le lot ceux qui awa atiki bino émission c'est le vraiment ceux qui awa to ozela kaka ba appel na bino et cause la vraiment bien bo hésiter te numéro na biso za affiché bo benga bon oh Monica s'appelle na émission à contacter biso na www.lobelavie.com moi clique na j'aime pe ça l'arabien vraiment na nous diamant noir autrement dit la patronne de la presse congolaise pour aller le vraiment na ceux qui a